mayele ya bobozalaka ebebe liboso ya Nzambe. Yango tikete Nzambe moko takati na mosala mayele na molimo esala kati na tango oyo na kombo na Yesu. Tokwesi nyonso ya molili nyonso ya santa ezanga makoki au nom de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé, tozolobela sur les chevals roux. La version la version ok roux feu, rouge feu. Amen. Langi ya roux ezalaka langi oyo eza mélange na couleur rouge na orange. Toyei que couleur orange la couleur ya moto. C'est que punde ya mibale azoya na couleur ya motane eza couleur ya makila. Azoya pe na couleur orange oyo eza couleur ya moto. Amen. Azoya na mission ya ko persécuter. Mission ya ko souffrir pe na simango ko bomba. Amen. Azoya na violence, azoya na oppression pour à détruire peuple ya Nzambe. Amen. Nde tokedei ko simba da ce qui a été tokotaki na ndako ya Isaac. Isaac abota bana mibale bakanda ko bunda tina libunguna mama na bango bazobunda. Babimaki deux nations, nation moko ezalaki Esau, moko ezalaki Jacob. Amen. Mais leki akonzaki kolutu na ye. Leki abotolaki lipamboli ya ya na ye. Amen. Tosimbaki boye. Tango Esau abota balingaki ye roux. Po abotolaki na langi ya motane esangani na moto. Babengi ye roux. Amen. Pe tango abungisi bokulutu na kati na biloko na mokili ya kolia babengi ye Edom. Edom signifie roux. Amen. Mais na bandeko mibale boyokani ezalaki te. Bitumba ezalaki entre Lek na Yaya. Amen. Tobayi ke Lek akonzaki Yaya na ye. Leki abotolaki bokulutu na Yaya na ye. Mais Yaya na ye akangi kanda. Alobi ke tango papa kokufa na mikolo ya matanga na kokoma Jacob ndeko na ngai. Amen. C'est que Esau le roux azwa na molimo ya koboma. Koboma nani? Jacob. Pourquoi abotolaki lipamboli ezalaki mpo na ye yazwi yango? Amen. Yango tikela bundisa ka eza pamba te. Po zwa lipamboli eleki ba lipamboli nyonso. Lipamboli eleki c'est la parole de Dieu. Lipamboli ezalaka ba veste te. Ba super wax te. Soki yenda losamo na kisango ndenge na lataka oza moto na mawa. Amen. Awa tokotala tayote. Atala titeli soki ya Versace soki na Italie soki na États-Unis to kipata yote. Oto komona ezalaka pe Jésus. Yo poti ka losamo te pour ça l'injurukable. Sukola ngo malamu. Ata matwapanga ata la gome yaka na losambo. Amen. Oya tioli yo azamwana ya ngambo mosusu. Somo ni ndeko azangi sungande. C'est ça l'amour. Kotiola ete. Kwa lo sambo teke ninge na kia na ko betela bango boro moko ba ko vivre lelo. Koke reste na nania. Amen. Aweza la yona ngato ku kaka de vie éternelle. La parole de Dieu. Eza bilamba te. Amen. Bilamba ko pola. Bilamba ko leka. Bilamba ko njuluka. Mais la parole de Dieu ne passera jamais. Amen. Tosimbaki Esau tozwaki na 4 facettes. Telimbolaki mibale totikali pe na mibale. Poto couper court na bato basaka ba débat so moni moto atei Esau comme Babylone atelemeli bongo te. Atei Esau comme Christ atelemeli pe. Atei Esau comme Israël atelemeli. Atei pe Esau comme soi-disant chrétien atelemeli pe te. Li commis dans la tunique ya Joseph. Ils ont plusieurs couleurs. Amen. Mais on a commis Fandisa Yango. Tosimbaki le mercredi koloba moyeke Esau abundisaka ndako ya matanga. Amen. Akota kabisika nyonso te. Azozela papa kufa poke aya kobundisa ye. Seke na mikolo ya matanga nde Esau azosala mosala ya kobundisa Jacob. Amen. Amen. Tolimbola qui veut bien aimer. Bible dans Mokanda Mosakoli 7 verset, je crois 2,4 boye.
eza malamu kokende na ndako na matanga koliko na ndako na bafeti ya milamu. Amen. Alobike moto na bwania motema na ezalaka na ndako matanga ezali. Pour parler pas na matanga il faut bembezala kolela bezala. Amen. Biloko mi bayebisa kama na matanga ke matanga ezala babona ebembezala baleri pe bazala. Alobike awa matanga ezali. Amen. Matango ya pesa kabwania eza matanga ya premier ministre te. Le wana matanga ko balier de rendez-vous si moment na kayango. Matanga ko misika ya loyenge, esika ya dérangement, esika ya commune akisa. Amen. Mais matango esengeli ke yotia motema na yango. Amen. Tubaike matango ekisana matanga nyonso. Po a matango tuzoya malama kama desu na pondute. Tuena matanga toleka ke bembe wana. Amen. Tala matanga moko spécial. Boye matanga le bola loso na pondu boleka ke bembe wana. Pe makina yoko baka pe budete. Makina ya bembe weka ngala kate. Moto akuni makina zo tio les zo tanga. Amen. Ndambe ya matanga d'assemblée de saints. Amen. Tolia mosunwe oyo epola kate. Makile ko makape budeka ngama kapete. Sinelo trakona biso Yesu Kristo. Amen. Oya kolia mosuni na ngate ameli makilate akozabongo la sekote. Ah seke awa nenzo to ezali. Yango alobi boyeke siko yebembe ezali. Bana pongo bazali. Yonde mwana pongo te. Ozoya pourquoi olia mosuni ombe na makila pozwa la vie éternelle. Amen. Ndako ya matanga d'assemblée de saints. Il faut pas qu'on la ezala. Jérémie a dit que boluka basi o babi kolela. Ba yembela biso lo yembo ya mawa. Bango banda kolela biso peto lela. Amen. Eme na mokili funa kina matango kina buli ya kolela tena moni moto moka zoyela makasi kuna leli epesi pia kolela. Siza kabongo. Siza kabongo. Kuti penya mama zolela mwana na ye, papa zolela mobali na ye, mobali na ngazo lela. Toyaki na poso ya teme otali kati mama zolela epo andi kolela. Amen. Il faut basi obadi kolela malamu. Les femmes pleureuses bayemba complète loyembo ya mawa po bato nyonso balela. Amen. Ndenge nazana zoyemba loyembo ya mawa. Amen. Il faut payer olela. Kolela nini la repentance. Kombongo la motema. Ezako la otakisa bana miso bote okanisi mabe na yo. Tango bate touché yo oyoki okanisa be oyoki mawa o se repartir. C'est ça pleurer. Amen. Mais atako tozana ndako ya matango ebembezali ezawati kabiso te azo combattre biso. Amen. Tosibaki d'abord ezau comme Babylone. Tosibaki makobi ebele mona zo ngelango esu ezate. Ezo dimisake Edom anataka pe masque ya Babylone. Vous avez écrit le cas de quoi qui mercredi à vos personnes yango pose à la page. D'abord on dit que Mokolo Babylone les ont pillé Israël ndako na Jacob et donc on a qui paye wana. On est donc mais des autres. Il pas zo pia zo bakita la raser yango, bon raser dit la fondation yango za qui paye wana. Amen. Donc Edom est dans la paix Babylone. Yango nza mazo promettre akobeta Edom. Akokweza Edom. Ndena ya mwezi wabike Edom yende Babylone ekokweya. Yango to simba ki meme Babylone mwasyo wana. Jaso mona yende nini? Jamoni mwasyo afandi likona mai monene. Oye zaba kota, mabota, bikolo, balobi alati vêtement moko écarlate. C'est que la moko ya motane. Edom est rouge. Ye pratique na ba nini? Abola ndangate. Bola ndanga. Bango nyonso même couleur. Edom c'est-à-dire roux. Couleur ya motane za na kati. Mwaso yo pe alati pe lamba ya motane. Asimbi coupe na loboko na ye. Coupe toni na feuille ya mbindo ya suire ya impurité na ye. Amen. Azo langwisa bakonzi nyonso ya mokili mobimba. Pe azana bokonzi likolo ya baroi nyonso ya ba président nyonso. Amen. Adomina kabango.
ofanda na kiti na bokonzi no il faut que na ville oyo azali esika fandeli koona ngomba sango ofuka melaye obeze bage na ye ndio fandela kinya. Amen. Sikoso moni Babylone te. Balobi ba moni ya langwi na makila ya basanto. C'est que na mission ya ko persécuter ya ko souffrir basanto pe azobo mabango. Ba Jacques bakufa. Ba Pierre bakufa kuna. Amen. Ba Paul wakaende tikuna ko kufa tikuna. Aboma basoko tangi na kati na histoire ya Bible aussi ba livre extra biblique. Dans l'histoire des apôtres, le monde des apôtres, mingi bakufaka na Rome. Osaidi kamboke na Rome. Babomiyo. Rome ezaki lokola capitale moko ya mokili mobimba. Neki sanga eza capitale ya province ya Chopo. Osaidi infraction ya yauma maokango ko ya plus centrale ndiao. Bongo de Rome pezaki na tango wana. Amen. Ezaki lokola tribunal moko mondial. Bola nangai. Ezaki tribunal mondial. Donc alandi makila ya basantu azoboma azana coupe ya abomination de ba mauvais enseignement na ye oya azomelisaka bato na mokili lelo azo changer doctrine yende secte na lobenga biso ba secte. Amen. Wakamoni ba secte ye lelo. Or secte signifie moto atangwi mosika ya saine doctrine. Moto alongwi libanda ya saine doctrine yende secte. Bon, tout à l'heure, balance wana. Na ye. C'est pour ça que ye wana te. Na biso nenda ke mosika doctrine. Balobi le baptême au nom de Jésus. Tous de la carte na mai. Mais il a changé le nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit. A joué 3 corps pour la moto à sauver lion. Na changé doctrine. Bon, na ye na biso pas na secte. Si il y a des sectes. Amen. Donc il a les mauvais enseignements. Alors il y a des mamans ya ma prostituée nyonso ya mokili mobimba eza bondumbo ya kotambola kana kati na mboka te ngombe zote ya mabe ezofuke malaika ko c'est la prostitution. Amen. Même ya moto sala ka ba iseke pona obali na wana eza be bondumba kufuka mela nzambe mosusu. Amen. Ozui foto ya libane ochena ndako na yo o libane wana sa auti dairo kufa mikolo obi aso kufika na momeli ya bangi wa tongo ye wanali position ya boa. Amen. Odi ke mikolo ngana zana bango kuna ndembamba. Je mo na koti kuna na feti kuna kuta mama wana mama kumba kama na machombe wa. Bambelir place na mikolo kitoko. Si metro weza ngabo kuna na mango kuna kote ali mangana se. Ba bongise ya niveau moko terrible. Bougie kufa katezo pela wana. Moto ke na zama mali avant que de marcher fa kota nano wana. Kiti penza liboso na ye afuka mindaleki. Amen. Eke kilobaka te ninganaka pete ozofuka na ye kosala ya nini on Dieu esprit. Amen. Nzambe azalaka molimo. Oza d'accord nanga somo eto temise ke kwa babima ube kobima te bengana ndengai. Si on est représenté Nzambe na quelque chose to tia liboso wa boye kima yoko représenter Nzambe na nini Nzambe la kanyoso dikela munyo se bomba Nzambe Nzambe la kaibale azaka ngomba azaka nzete azaka nyoka azaka pate azaka taba azaka ngombe azaka nyoso na nyoso siko zuka pombo ti liboso na église na pombo zwape liocha zwape ngombetia osoko chaka dike kwa sisi église kotonda batu bakofanda kasi wapi dike ko bikoleka. Amen. Yangolo biko ko représenter lo ata moko te ezala ndeke na likolo ezala nyama ya zamba dike la munyos ole ko représenter na Nzambe te. Amen. Donc Esaú Edom qui est Babylone. Babylone c'est Rome où ils ont combattre la vérité. Amen. Mais va promettre il va raser il va comment payer. Voilà aussi ma qui maison de deuil comme l'assemblée de saints où il y a un corps tout en monde tout na kona biso Yesu Kristo to lia musinto mais na pima kilana ye ya moto dans la vie là. Amen. Donc comme na matanga ti ba kona enlèvement. Mais va combattre biso déjà. Amen. To simba qui pesa où Trouvez que Zalaka paix Israël.
Israël pourquoi? À cause ya biloko ya mokili, biloko ya kobeba, abungisi toi de Nesraïl. Tosimbaki Exode chapitre 4, je crois, verset 22 et 23. Nzamba zoba ke Israël, Pharaon, tika Israël, mon premier-né, Abima. Amen. C'est que premier-né, c'est là qu'il est Israël. Amen. Yende Esaou. Mais à cause ya biloko ya kolia ya mokili ezobeba abungisi kokulu tunaye. Yango yeso lobi que vous travaillez non pour la nourriture qui périt, mais pour celle qui subsiste jusqu'à la vie éternelle. Biloko ya kopola pour Israël ndeni de mobeko. Amen. Pour démontrer que moi déjà je crois le vendredi que la kesa ke mobeko de la biloko ya kopola par rapport na man ya 6 premiers jours. Ezo bi maison na tsoke lali est poli. Et lali est poli. Et là, il est poli. Mais na 6e jour, les autres ya double. Il y a poli à Mokolowana. Puis, moi, les autres, ils s'attirent na 7e jour. Amen. Pour tout le monde, la mort. C'est que maintenant, les autres, pour le 6e jour, pour traverser 7e jour. Amen. Or, Mane Yakopola et Soukana Jean-Baptiste. Amen. Il y a un remarqué que ça les mawada. Tango Elisabeth a commis na 6e mois. C'est du père Yesu Pekot. Ah oui, par contre. Ah moi, il a fait ma communion chez Zate. Soma Bible otangaka. Marie a zonné de Elisabeth na 6e jour à Zemi à Jean-Baptiste. De Zemi na Yesu Pekot. Tango Marie a commis pas Elisabeth. Bana ba mona ni ba sepe na kata libo. O ba na mikeso. Hein? Quand mbote mona oke ka mbote mona ndingana ni mwasepe yoga. Vraiment pas moi avec kata basinyos. Amen. Kaka mbote ya papa mona ndingana ni mwasepe. Simiko na kata abumu ya batoyi. Yango yezo mandamo tunakala za moto na yalote. Amen. Abota mapete. Yango sukura fete ya mbota mezo ya ka. Amen. Na tina te. La fête des païens, fête à Nicolas, les œuvres de Nicolas étaient à Goa. Amen. Il y a un soutien pour y aller dans le sang voté. Tu dis voilà que les œuvres de Nicolas étaient par rapport à 3 esprits en forme de Kémia. Amen. Biloko ya mokili pona Israël c'est la loi. Yesu soyez pour mettre fin à la loi. Israël a beau Yesu a rejeté grâce. Biso tu es bioté. Si on est à Joseph. Simon et Marie ayoy, bande connaît bazao. Nous nous connaissons Moïse, nous avons la loi, nous avons la loi. Yesu atiki bango a tourné par la biso. Amen. Abotoli bango droit de naissance, les rois assemblés des saints et comme l'assemblée des premiers nés selon Hébreu. Amen. Amen. Ozaka kulutu. Les premiers seront les derniers seront les premiers. De biso lelo tozalaki ya sima tokomi liboso pourquoi tokroire na Yesu ata tomoye na miso boye te me toyambi ye tondimi ye Israël azongisa biso toke liboso. Amen. Yango bisi bango ketala bandumba na bapindike bakota na Rome afa bino Israël. Pourquoi bango bayoki bandimi na bino boyoki bondimi te. Amen. Yo tozalaka ndumba te mokongo ina pako ozo bakotaka nyonso sondo do lokoti parifu to lokoti mutumba lokoti mais abenga lobi yaka sokoli okomi mosato lelo. Amen. Okomi le premier. Donc Israël dans la gapé Jacob na facette mosusu oyo a rejeté azalaka Esaú pardon oyo a rejeté droit de naissance à cause ya biloko na mokili wana osimbi ma commission na besoin na ngo tokopesa yo. Tozo aussi maintenant deux facettes ya Esaú lelo. Esaú comme le soi-disant chrétien et Esaú comme Christ et moko. C'est que toi aussi par rapport à la doctrine et la révélation. Toi aussi qui va par rapport à la prophétie, dès que va commettre à Edom, la vengeance et Armageddon. Il est wana Babylone. Amen. Donc il t'appelle la doctrine et la mouké. Kola qui s'ake soi-disant chrétien. Vous comprenez les gars? Motonio, ça se dit bien à mondimi. Mais à ce moment que la mondimité, à la capé Esaú. Amen.
moto azoteka biloko na ye à cause azoteka bozwi na ye droit de naissance à cause ya biloko ya mokili ezanga te yoka Paul on a vu dans le Bokanda Hébreu. Dans le Bokanda Hébreu chapitre 12 verset 14 à 17 pour comprendre que motonyo soazo ya azo ndenga mondimi. Mais nzoto zo kangaye aza ezao. Hébreu to benga ye lokola frère en crise, to sœur en crise mais frère en Christ na sœur en Christ te. Aya ko sambela pona crise ko songolo. C'est-à-dire alokiri bana mokili azuite na ke na assemblée c'est pour abalaka ayawa. Soko yeba oko za déception au nom de Jésus. Oya apona libalo ko za déception. Oya apona mongo za la déception. Cherchez premièrement le royaume des cieux, de libala ekoya, de mongo ekoya, bozipe ekoya. Amen. OK. So yeko luka premièrement libala. Ezao. Hébreu chapitre 12 verset 14. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus. OK. Recherchez la paix avec tous. Et la sanctification. Sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Veillez à ce que personne ne se prive de la grâce de Dieu. À ce qu'aucune racine d'amertume poussant les rejetons et produisent du trouble. Et que plusieurs n'en soient infectés. Amen. Amen. Ok. À ce qu'il n'y a ni débauché, ni profane, comme Esaü, qui pour aimer vendit son droit de naissance. Amen. Abungisi droit de naissance na ye. Vous savez comparer moto na bondumba na Esaü. Très bien. Ah oui, ezanga te Bible ndé lobi. Moto ya sala débauche. Va comparer pe na Esaü. Amen. Ça na ngoli bela. Vous savez que plus tard, voyez bien transmamuke, voulant obtenir la bénédiction, il fut rejeté. Quoi qu'il ait sollicité avec larmes. Amen. Car il ne put amener son père à changer de sentiment. Amen. Les chrétiens charnels. Moto ya zombi kabonzoto. Assemble na yelo sambo bien. Bosho kitoko. Afandi na kiti na kimia cheli tambala alati bien na kati omoni ye mosatu me tuna sango na ye libanda matata mazali. Amen. Na koti ngamba amen ezalaka muke. Esoko za mwana azamba te kuzo dimaka amen ete. Amen. Amen. Biloko ya mokili teni yezo beba. Na bayike pona Israël c'est la loi mais pona biso biloko ya kobeba. Amen. Amen. Biloko ya nzoto pona zala ya nzoto abungisi droit de naissance yoka biloko yango ye ne bezo somo kanda ya Nzambe. Galate zwa Galate kolie za kape ko sala mokano manger za kape ko faire la volonté. Ezaka soko Jean chapitre 4 verset 34. Yesu akuta na femme samaritaine. Abengani badisime boke luka binzala boke luka biloko na kolia. Bakoluka biloko ya nzoto oyo bakwanga na bafufu. Yesu atikala so ina mwasi yo bweti, mwasi yeko croire. Mwasi akiwa pesa sango. Yesu bayeko songa na damasi penja bakakoto bamakayabo na bamatembere bafufu. Babikolo yango kasi olia po zana zabina sina le. Oh. Na pesi ka se biloko. Abina sina lia kikala. Ozu biloko wapi alobi
biloko ya ngai eza kosala volonté ya papa na ngai mpe ya kosala mosala na nzambe. C'est-à-dire koservir mpe moto, kosala volonté mpe ya moto, c'est-à-dire ozolia biloko ya moto wana aussi on a déjà. Amen. Ou soit des diables ou soit des nzambe. On a biloko ya molimo, c'est-à-dire on a biloko ya nzambe. On a biloko ya mokili, on a biloko ya satana ba. Et même si ko yo moko ko yebisika yo memo ya nzambe ya mina vie éternelle, ya diable le bien alife. Amen. Yoka biloko ya nzoto. Ataka biso biloko ya nzoto mona Galates 5 chapitre 5 pendant le verset 16 jusqu'à 26. 16, 26. Je dis donc, marchez selon l'esprit, et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit. Et l'esprit en a des contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux. Afin que vous ne Amen. Esaú nde nzoto, Jacob onde esprit. Leki ezalaka esprit par rapport à la création. Bumba nde akili boso nde molimo akote na sima te. Amen. Mais bayoka nakata bitumba tina libumu. Kaka na moto moko na deux nations. Bazo mundala kati ya libumu. Est-ce que bana mikyo? Bato bunda tina libumu akofi na libumu na moto. Amen. Makanisi ekeseni. Ok, ils sont opposés entre eux. Afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. Ils ont empêché un peu contre la canate. Possible pas mourir. L'ennemi a dit bosso. Somo lingo mona ndokina yo zo miroir chali bosso na mona ndokina yo. Amen. Sala ngona lopango na pêche exercice. So lingo mona ndokina lo kaka ya liboso. Kende bosso ya miroir na yo. Tala. Ele biko imawana nde moto lo kakwa yo. Nanya ko imakuna sika yo moko. Amen. Nzoto ndeko imakuna. C'est que ennemi a liboso ya mwana nzambe talaka nzoto na ye. Ya mwana yebisa kabana na nzambe boye. Soki okomi na capacité à maîtriser nzoto na yo te no les amo sika. Très bien. Amen. Donc mon sac il faut ça na bokonzi. Capacité à maîtriser nzoto oyo. Aza na ba posa ebele. Yo ka ba posa ya nzoto. Kita wa moto na nzambe. Si vous êtes conduit par l'esprit, vous n'êtes point sous la loi. Or, les œuvres de la chair sont évidentes. Ce sont la débauche, l'impureté, le dérèglement, l'idolâtrie, la magie, la rivalité, bombanda kobenda na rivalité, les querelles, koswana swana, les jalousies, zuwa, les animosités, donc bombuna, les disputes, kobendana, les divisions, kokabwana, les sectes, kosambela balosambo ezali bande ya doctrine, l'envie, kolula lula bato basimaki seba kona bilulela nzoto okibila nzoto ya mwana l'ivrognerie, kolamba zododo lotoko, les excès de supu na tolo oleto lekisi ndelo ezaka pe lisumu lokwa bona na yango yo nalia pena nalia madesu na loso nalia muzumba na masele nalia soso na kakoto yo nini moto atondi a indisposé bato afandi muka yo kasolo ya make na monoko na moto butu mwana les ates ou à côté imitation na toratoire diare kangi tongo petani wande osisi moko ya moya salele ka pona mokolo moko ya bonani eloko ni échange tomona ka moyi moko tomona ka ndenge mokili pesa na kala ko changer te meka pona mokolo ngo bibomi amen temana na wana bila ya nzoto nde ya ngowana debauche nde komi na topelelo
ngalo waka frère bien aimé que lorsque zo combattre masatu mingi yaleza bondumba na kosité c'est na kosi ezara rokuta moté ya assemblée subia mondimi kwa weke libata ibaki amen c'est ça rare na moi passer na butu kuluna mais assemblée c'est na okana noté bon bien nani pasteur matacha c'est ngena mwedu na ibaki nini kulu na clôture na bato sala ngote mais ni kambo etira tinde matata ikambo netira tende kola sunga biso soki tolongi molimo tozala ba expert ngombe kotela bangui amen yo ma sœur longa pe débauche frère longa pe débauche amen njoto Matéa comme quand assemblée de cela kala oui du combien kala de 522 ekima abia biloko ya sela sela na kala vie éternelle de yango très bien parce que quand on va pona Yesu ngubu pona Yesu ngando obongo la motema frère batwa Matéa repata za Matéa moko ya nguya amen batwa kima yango mais na il est grand géant dans la Bible début à ministère na bango tango na prédication ça d'abord Jean-Baptiste maloba ya liboso ya Jean répandez-vous quand les royaume de ciel est proche Yes moi qui siège à 30 ans m'a baptisé Jésus prédication ya liboso répandez-vous quand le royaume de ciel est au milieu de vous si mago bien Jean le royaume de ciel est proche Yes on dit qu'il est au milieu de vous c'est qu'il y a un royaume de ciel amen Pierre a prêché mon collègue à Pentecôte. Yokabato. Tout ça là, nil. Répatez-vous. Si vous montez au négligé, Matéa à répatez-vous. Pour la ligne. Théa rappelle les soumous. On a une révélation qui peut la pécher. Que ce soit qui m'ont dit moi quand alors là, on a dit au bali à Matokot alors là, on a dit moi si à Matokot alors là, on met la casserole de Kot alors là, il nous le Kot alors là, de vie éternelle et en moi. Yango mote il faut mati kitaka oti que mais je quand il est pour souter c'est comme abele ko zaba mo ndengeni il faut jouer le molomole de mena kulu su otie pied na mabele amen nzamba su no sina molimo na bondumba na kombo na Yesu amen mais azala ka péché ya azala mo ko jeya c'est comme ça que ça m'a sumu mazolo ba que sumu susu résister mais pas de pédicité fuyez oui ba résista kana molimo na bondumba te okokwea sere na ba sey suivi kana ba 19h na ba sey amanga na ba na ba sey abato frère yoko ni na sero ba papa o kaliselanga mabe mais na za repris na Saint Esprit Nzamba bengi David l'homme c'est l'homme au cœur mais miso ngeko beta na mosika mwasi ya nani c'est mwasi ya soldano wa yewana beauté de non David yo le David na ba serre pembeni on a contre Matthieu ergo sokana ba serre dina toto ko simana na nzoto na ba serre serre si on a serre atoke de tout okokwea amen bakima ka bondumba resistant na bondumba to résister okokwea penda solo osutuka makoli ko kwa mbuli masoka ngina botambo so ko ikala ko regreto simi moto très bien oh très bien boni yo molimo ngone zo tanga ndeko tanga te na bondumba za la kajia la gete mais tolo ka yango na kombo na Yesu amen to maîtriser nzoto ezawoyo Tetièche mère, on va dans la maman matata pour qui s'engage micro pour que ça reste bondumba na kosite na bana ya 11 ans bondumba bana ya 12 ans bondumba ba mama ya mabala bondumba o babali te bondumba tokosuka watu mibali na mibali kati na bango basi na basi kati Sodoma na Gomora ya ngoyo amen mwana ya Nzambe batela amen baye bakozala mwana ya Nzambe partout amen na zando siko tekaka zana basema biso akoma na zando yo kama lobaloba kakula na zando ba bêtise na saka ya beto mbai na bibisa tema na bakamara de nayi oza mwasi ndenge ni zebi na ole kalobi na limanga ya se na koti ser moka zo kwata moninga na ese bakufe nini kaka kopo ya madesu
client yeko soma kwa ba leso na sero mosusu wana ya lembi alali na ye obi pimela ya moko au saboter client yeko ba kila soma côté ya sero mosusu ça n'est pas télé madesu nini yo zi client na ngai kemba na yo tout fina yo moi si mon soto moi si bon serre na ye mon satou s'il vous plaît bato batondi basatu kasi ngana batabi pemba yeko zonga yoko baseba osonga kwa na kati ya marché ngana commissaire mosondi ke papa na ko funde pa ba pasteur ba pasteur nde banani bato pa madame basbake na ngapa balesa ngai ngapa na bimeli na troga ndazoki na kaka sima malembe na trogi ba tayi denga bi ko lwa s'occuper nayi amen bisema tu ya mais ser wa soka mwana beri mbango papa ata na 23h papa mwana mwa ezate lo sabu mwana ke abiki mais pona di kopo moko ya lide su de kone ateki ya ateki te asabo na komi ser mosusu maîtrise na denga zo pataye ko savone a répondre ata a iteka ke na kufunda place ba pasteur mbaza ko basopende kambanyo ka Mungu papa zala wana odaka na pasteur depuis kala frère soko si mosali ya zabe ko la kobeta ata modiri yote eko kebaka na basali ya Nzambe fête attention ko simaka mosali ya Nzambe te amen amen ba frère charnel attention basali ya Nzambe te Nzambe ne touchez pas à main oin babeki na mota l'église la racine d'amertume mosisa ya bolone motaka be ba rejeton na yango affecté oyo à condition idéologique frère ce moto ya commence à conseiller contre basali ya Nzambe contre mosala ya Nzambe benga na ye oui ibise ko linge modiri ngai awa toye ko saba camaraderie te toye ko saba amitié te ba amitié te toye to luka vie éternelle so moni sœur moko bien frère moko bandi ko sa moni bate wana batika biso bazoko paraka na bate mote bona ye la kesite asasila sasila mote ndoyo azo séparer bate amen bible za beaucoup monde za composer na ba livre ebele mais ce qu'on a livre à Jude ezaka na chapitre moko oui même les prophètes okuta Abdias chapitre moko mais Esaïe so ça 6 chapitres ya minimiser Abdias minimiser Abdias leo ndio kabola même na bate oza molimo mabe na kombo na Yesu o mote akaba soko tosi te ozo kene vers la perdition amen olimo na bondo ba lokola ser moko boye akolinga na mo pagani toki sango tebisi nani wana ser que ser yo il faut que ne libanda po soyez ko prédoteur na mo pagani sala tebisa yo la kepe na mo ba na mo pagani wana pasteur na biso penza na kibaka bala libana biso ay baka bala libana biso pasteur ni oh docteur Frank tout finaye mama na ye imbécile na ye moi docteur Frank abina komona mokana ko kuta kina ko bete ba ko suba ko financera nani ateki moteur si c'est oui pona bila ya mokili amen mais akota libala wana sera sala boye libala pe pasana yeko senga bolibis bakomi si sere ringi tako komi de ringi na chambre sera ko ya ti matomba na miso apeti sere mabio ay sere boni bi so limi bo ona tunaki na butu na porte para amen mokolo moko ile keli sera bi vraiment na bi balibala na benga pasteur na ngai ba na so na bimiri bala bi ba meka ko kota moko bana pota na monoko na moto na ye na ko beta bango mabe biso pe sangote ba moto biso sekria ba te to kiteli wana toza kana nguya moko ko sakana biso te ko koma kana biso be ba ikofe ekiti na si alinga ke biso machete ekite ba ndi kolenga ko so akiti papa bo fanda takanya ko beta bino abeta biso fanda abeta biso te amen libala pe panzana noso nazo no ke tosaka mosali ya Nzambe eza tosaka mosali ya Nzambe te ambassadeur ya Nzambe tango simbi peyo ya uti tumote zalaka ambassadeur ya Congo na Rwanda so iba krese na Rwanda so iba krese te Congo mais mote uta likoloti Nzamba zwa ken na likolo akitisi bango amen bon représenter les ciels na mabele tango zo sakana ba te bien aimé
Ata moté alobi na côté mais nzamba kolanda yo. Alobi ne touchez pas à main ouais. Ndeba Esaú bango wana. Amen, bien aimé dans le Seigneur. Amen. Biloulela bileya Esaú wana. Ko sala ke bungi sa droit de messe. Frère kolula ka beloko na moto te. Ata moto alai nombe du premier au 30 kolula yete. Yo liaka moto ya likayabo na konko na fufu ya manioke sec. Samo fufu na kadi lialala. Amen. Ato moni moto vimbi na boda boda na prado kolula yete. Ndenga jo yebi yango amelaka mafi na tongo na midi na pokwa. Mafi komi ti ya moto. Bazina kisangani hapo. Yoko wangana batonjao. Moto hala kapongi na butute soka lali ya kufi. Motazoma na makiyalo kola mwasi baada kisangani hapo. Chibazali. Ndebonga malabu yango wana. Motatayi ko bota bana nyoso ali mwasa juize mizemi eleki. Bakana deuxième monde. Okufi sabana, usakrifie li bota. Bani bakolia mbongo wana. Hein? Tango okuma mokolo nde. Posata balukaka atike opiaka obota kite badiko ko hangaika sikoli. Okomi kusumba na ndako moya otambo zatu nani akolongola mafi na otona mawa. Amen. Totika misala ya Esaú ya nzoto bondumba bikobo kobenda na kapite kosona bokabwani. Eza nature ya bana ya Esaú otambola kati na molimo. Amen. Loko wakina tele lono kabwe. C'est ça bien. Très bien. Hein? D'ailleurs mon talo dit très bien. Très bien. Esaú otunagolula motunagokabwa na dispute tokabula lingomba okela lingomba okabula lingomba okeinza bakozana yote. Très bien. Amen. Bila Esaú nde orgueil. Bila na Esaú yango wana yango nalendisaka bana ya Nzambe boye atopesaka mbango na lingomba osupportaka loyer lolende mema yote. Très bien. Amen. Amen. Oui. Orgueil yaka liboso ya shit. Oui, oui. Soma ilo lolende bandiko mata yo. Lolende bandiko mata. Shit za na porte là. Dieu résiste aux orgueilleux. Oui. Mais il fait grâce aux humbles. Très bien. Mikitisa. Ata na te na déchirer Bible. Na zanza moto. Topesa lokomo na Nzambe. Ezanga te Nzambe. Ata oyembi bakake kiti. Mongomo ya banzelu oyembi awa. Que oyembi bato baleli. Emi mona olendo te. Amen. Amen bayembi. Amen. Mosala ya Nzambe tika Nzambe tumo wana bomba na bino. Omikitisi Nzambe kotombola yo. Okende liboso. Nzambe la kababa yo boyi kosela Nzambe koteya moteya ko imakaka. Est-ce que la kosi? Oboyi koteya awa toteya te. Yama mbuse na teya te. Matajes na teya te. Ngako tse to tiki mosala ya Nzambe. Kaka awa. Bazao. Oui. On peut s'appeler ça comme ça, va utiliser puissamment. Abandi be kodeshi nyako mosala me kosala lolendo te. Mosala na betala kaka Nzambe. Kotala ka moto te, kotala ka gauche ni à droite. Toyaka pona toyaka ne pona ko me pona moto na mokilité. Etane yo na fra yeko servir yo. Obo critiquer moté. Ye pa na moni batenga basala ekisinde. Biko nyonso kosenga me mbongo. Kosenga ngene lingombe kotamba na iso mbongo ezate. Bate batengela wanda kote. Biro na bango ya ngoli. So foto bango ngeza kosenga mbongo ebele. 2000 ya loyer na biso. To fitira kande po sika to sangaraka. De kosenga mbongo ebele yango wana. Amen. Batabongo bazana kati na église. Kukangama na yete. Les mauvaises compagnies corrompent les bonnes. Merci. Amen. Tous on est nature ya Jacob. Yoka nature ya Jacob. Toki tanasoma na nature ya Jacob. Nature ya Jacob. Toujours Galate wana chapitre numéro 5. Kitana page sur kika kwa mona lolenge ya Jacob. Galates 5. Osuka ki place na verset combien? Nasuka ki na 21. Kitana 22 siko, zo 22. Mais le fruit de l'esprit, Kasi mpumo ya molimo, c'est l'amour. tala bilei ya Jacob nde yango wana epesaka vie éternelle. Oyo ebebaka te c'est l'amour, bolingo. Amen. Bolingo atiolaka ndeko na ye te. Bolingo afingaka ndeko na ye te. Bolingo améprisaka ndeko na ye te. Alukaka intérêt personnel te.
Amen. C'est peut-être que tu es bagawate. Oui. Bolingo, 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 eina kate, bolingo, eloba loba kate, bolingo, elukaka intérêt personnel kende kotala poso na mokongo ya ngando ndenge ekangamaki moko na mosusu wana ezali bandeko basangani na bomoko bolingo. Amen. Kende kotala nzete na ebale ya Jafo ndenge ekangamaki noko na mosusu wana ezali pèlerinage ya basantu na bomoko bolingo. Potable tongama ifo nzete ekangama esika moko. Très bien. Tango nzete ekangami ekiti na libongo ya Jafo ezokende wapi? Na Jérusalem. Amen. Bazokita na ebale moyemo pepe ningi sango ezate. Pourquoi ils sont soudés? Amen. Tala poso na mokongo ya ngando balobi baza ba frère basangani. Ata mo pepe eposolaka bango te, ata mbonge efungolaka bango te. Amen. Bolingo na lingombe eza très important. So bolingo eza te nzambe pa kimia ke mpo nzambe azalaka nde bolingo. Amen. Donc il ya molimo oyo bebaka te c'est l'amour. Ok. L'amour, la joie, esengo ndeko azwi asepeli, ndeko abali asepeli, me mosu asepela te. Ntango ndeko abali bakokanya ta okokana te. Mwasi mokuse mobali molai, mwasi moyindo mobali te pe mobali ta boketa mwa kitaka mwasi tobi papa oya bango wana. merci. Moninga abali yo sepela, moninga zwi yo sepela. Loba boye lokola nzamba apesi ye nga mpe na kozwa lobi le pain circule encore lipe ezotambola telema na kati ya molongo atoya liboso azwi kuna oningana te telema na molongo ya 50 na molongo ya 100 lipa ekokuta yo. Amen. La joie sepelaka ntango nyonso kati na mese moninga azwi okangi elongi lipango yoneke mosika na 300 km ezongi ntina Bukavu ntina Shabunda po ekomela yawa okosala boye. Amen. Moninga boti sepela la joie ezalaka fruit ya Saint Esprit. Mwana ngo aboteli bato mbalo mwana lokola ngesi singo tala mwana elongi tala mwana motu mona ya ye wana aza aboti oyo aotomoni nano ye te. Amen. Moto ye wana ngatanga tu critère kitoko ezalaka na ndenge nini bosukala makotina na oyo aza kitoko aza mabe critère ezalaka ndenge nini ngaza kitaka kwasi kitoko ibale longa te oyo kuna hu mabe critère ya beauté ezalaka ndenge nini ponzamba se moto na elongi apesa ye apesa osu elongi efungwama osusu elongi ekamwana osusu moto molai osusu moto mokuse osusu likobo emati osusu likobo ekiti eza biloko kola pesa sikoyo ezalaka kitoko critère kitoko ezalaka poto bakwaza kitoko ezalaka critère nini après osusu zolo ya monene osusu zolo ya moke zolo ya mokuse zolo ya mlepwaki ezalisaka mpe ya bato te yo biki oleki oti na kitoko critère yango ezalaka ndenge nini nyonso wana molimo na eza nzoto. Amen. Aka mwasi nde nzoto ekelamu na bolembu yango wana obaka kitoko mwasi nde nzoto être faible alingi tama fort nzoto sepulingaka mpe tama mpe ozalaka mpe mwasi moko mpe ya oze mpe ezau na liba ozalaka mpe soki olingi mpe tama mais comment moi soki ke mobali nanga azwaka fin du mois azwaka $100 yokende koye na super wakisi ya $150 si tama wana donc salaire nano eke mobimba bana bakolia nini bana classe bafuta prime na nini mais olingi lokola ovimba olingi tama pomonaki selo na adi super wax yakina na losambo ya $150 ngape na kwa ifuna lata na debo na kwa ya $200 frère ko salaire ya $100 ya Congo yo suka ya niveau yo zaleli c'est ba dola $100 kwa kembana na sombela ngata nini oyo benga ngoba nini wa nini wana oba oyo bakisa sali na nini ila mbaya basi ya $20 wana ya $10 hein
Edjouka ils appellent bien. Mais c'est besoin de consommer moi si vous n'avez pas mon anape. Bah Java. Il y a moins 15, il dit qu'il a 15 wana moins 85 dollars de tikali. Donc on a 20 ya bana pour la prime. Oye luki moi ali ya fufu. Oye luki moi masango, oye kosunga ko teka moi Mungu na nini bongo ndi mwasi ya malamu. Mais on lokola tamande le kayo. Pour mon akipilule les amabe na kombo na Yesu. Moliba ko ule kina mosika na kombo na Yesu. Amen. Contentez-vous de ce que vous avez. Oyo zana ngo sepela na yango. Longola molimo na kolula okomela mai mafi na gobele. On va lui faire la vie. Moi si on a bon me comme ça, la simba ga toucher moi comme tout ça kasela. Nguma komi ko sans ambongo. Bandi ko sans ambongo. Otambo ina motu kana prada. Abenga ngoba cercueil. Bon, au célébrer, au célébrer, au salami dans une bonne gobele hein. Si vous pensez biso sikoyo moto moko, biso beto sepela. Na pesa kasi bena ko pesa biso mwasi na yo. Yo mo mwangi tamaka. Sitama yango wana leka. OK? Amen. La joie. Oza na yango sepela na yango amen. Na ota mieti na ngana kete bolembi. Na ota mieti na nga bien. OK? Esengo sepela. La paix. Kimia. Batelaka kimia. Lelo otaswe mati. Oh mati de kitinde. Nini zo gastrite ende souci. Ezaka nini sera o tête ça 3 jours to koliate. Fanda kimia. Gardez le silence. Eloko le kimia na mokilizate. Wado suba kufia pona kozanga kimia. Est-ce que na kosi? Bato bakoti mabele pona kozanga kimia. Raisonnement eleki. Neso to kapena kolula. Biso to kotongaka te. Bana kasi bana kama utanga ekole ya share. Ekole ya share ndio wapi? Sema na boto kama mayenda uzaka mayenda. Okoti na mwana ekole ya monene ya $1000 par mois ya prime na kekuna échoué pe azoika na ekole ya bouquet. Tozaka na même programme ete. Mais yo zangi kimia buto ala kate pongi biso polele po raisonnement eleki. Bate la kimia za bakosunga bino. Amen. Simona bakate tashone matiko ne chabola wa kabongo. Yo est que ma problème na motema. Il faut la souci na motema. Conseil, donc la souci na motema. Batela kimia mama. Okoya kokufa avant. Kisi ya mwana pose la santé bien ta kimia. Amen. O kimia za kate moto mobimba. Obanga te yo uti na mbila kuna. Amen. Kimia za la Jésus ta même ba apôtre rabbi bazo banga ba juif to kokufa. Papa na biso akei aya souffla. Je vous laisse la paix. Vous en a kimia. Amen. Oya pesa la kimia eza Jésus. Amen. Eza mon discoté. Amen. L'artisan de la paix c'est le Seigneur Jésus. Amen. Et les gens qui kimia na mokilo kozwango. Eza mon discoté. Eza pe conseil de sécurité terre. Eza pe pas mettre de bouisa za na mokili. Na sabi loko na ngwe za la solo. Oya pesa la kimia c'est le Seigneur Jésus. Amen. Olubi kimia Jésus. Patali kamba makasi yoko bake non, les moyens les miens viennent de l'Éternel. La bate la ka kimia. Il dit que des choses arrivent ça que l'Éternel les recommandé. Et là comme ça que ça personne va pas dire raisonner pour que les gars comme les gens savent aux la kimia. Que le quoi tomboli monge, au qui savait monge yimoko. Amen. Dieu tala ka dem bonge ta kwezoya. Crise est bête 2 jours ata saka ifa ezate. Bonge a moleza te. Okoni ndo andiko lela. Sambera le mwana moko na litama. Moto eleki raisonnement eleki moto tondi babule komi kilo lo boyo komi ko appuyer le kola moto ketoboki pine clic. Le mwana moko awa tombola monde likolo ke kolo sungangai. Dans les secours qui ne marquent jamais dans la détresse. Ils ont encore la vie sur Jésus-Christ. Amen. Ah, aussi mais ils ont comme maintenant ils ont comme Christ était aussi mais comme que tous ça kana ils ont comme les chrétiens charnels soit disant chrétiens. Parce que ça doit de naître à cause de biloko ya mokilité ngo totanga kiawa. Tokile biloko ya molimo tangela biso mosusu bien. La patience. La patience. Amen. Salaka pe motema molai. Ata bike ya nzambe umelaka.
Tole kanzela bokuse e umela kameza ka kitoko. Parce qu'il y a pesa bili pomo na sa condition. Mawapela ndakate ya Satan direct. Mais c'est manango a pesa na droite, gauche ko zila mwa moko. Mais ça ba pesa maboko nyoso a pesi yo. Atomboli yo. Amen. Amen. Naki okuta mola kisimoko ya classe na komba na kotena bumba kuna. Naeba bien. Azanga pe collègue to pesa ko kuna comme assistant. Yali ki moi sina ina ba na misato ba kola ba sina mususu pesima. Mais na ko ta lopango ya collègue na otala ye. Na meto mama mbote. Oh. Ça c'est quoi juste? Na tu na mwana papa ke wapi? Oh. Mais lopango ndenge nyo bande. Bato nyonso bazoba. Si moi si nekako na moni mosabi moi si na yoyo. Nini ekombeli yo bana nyonso na bakola ki bien bakobi kaka. Batanga soy. Na bimana ndako na kuti mote mwana so na motu bezate. Tena kuti frère ka benga bi papa. Okotaka na ndako yote. Ripona nini? Akota loge ya makasi. Abebisi famille na nyonso. Moi si na bana tout bakomi bazoba. Yeka takomi na yo assistant. Pona bongo boni $400. Ebitala mawa na ye. Obebisi bana na basi pona bongo moke. Pona assistant na bonga na bumba. Pona loge. Tala ndenge tiabla na kamezira ya Nzambe. Ezalaka sans condition. C'est cause isengete ata libale umedi ko yakaka. Toko libale toko tala ato bali toko toko tala libale. Maka bana moke tout. Moke eza matata tuno bato babali ya luka kambi ya libale. Tina kota libale oyo tatoka na kinyate. Mobali ko beta ngai koligela ngaba sime. Oya libanda baluka bakota. Toko sukela kazi wapi? Zala patience na ya Nzambe. Amen. Parce qu'on dit que papa le bien solo. Parce que ça kakao. Ya ni kana ba ani matali bala fana na libre. Eyo kuna bokongana ko bala ka penza. Na bala no atako bala. Na bala kemba. Na mokiri tout est vanité. Vanité de vanité. L'essentiel oye banzambe. Amen. Amen. Soko mali to kuvi monzemba ko ta lola. Lola ba marié za la kate. Ya banzi ba pesa la kate. Biso nyos, les mariés, les célibataires, les veufs, ils sont nyos. Alors là-bas, on bota de lola. Yo ke na bana wake. Ok, tu vas lola. Na lo to ngata na lola kwa na bana bofati so na bana yo. Mawa. Amen. Zala pasia. Nzamba sala mwasi. Après biteni azoto ya mwasi. Pour que l'objet okobala. Kumela kati na parole okobala. Ate umeli kanga motema. Okende presente. Okende kobala mobali ya koi. Manzaka tanga oso ne longi twa. Oligolo ba oseka tanga mongo abiloko yosaka na ngaye. Abimi akei. Amen. Okende kobala mobali ya mpo abonduma fanda kate. Ayaka zwa mbongo wana. Baseka tu ya kantia sisa bango. Bafoise tu aleka na bango. Lubunga mwasi. Kabanda mwasi, Komuniki Sangenya mwasi, Chapo mwasi, Meteo mwasi, Bakopi mwasi, Mokridoso mwasi, Quartier nyonso mwasi, okuta mabali ya mba. Okodi na ozaka monene, pourquoi presser? Zala passer dans la vie mona molimo mosato. Bate ya kitaba ya moya. Oui. Obate le ozala à l'aise. Ozala kinya na mokili. Patience zala bien. Balinga tokola la kapono ko simba yango. Amen. So la biko ko bala okoboto ko potaka atata basi akango zero asamusa akosufri asamusa ya pamba nana boto nana fungulo za makangi so ko la kanya ka boto ranzambe patience kato yiza mbona Esau na Jacob kuna to sisa batea déjà la bonté boboto pesa laka Tout qu'on a la paix frère ka pamba wapi boboto ezalaka te Olivier Mapomba na frère. Si tu veux que moi c'est moi licencié, on va les organiser taximen. Donc on va attendre on va les azar moi je suis licencié. Voilà sur la deuxième et première au tout ça est dans ma campagnos très bien. Même aux arrêts ceux qui recteur ceux qui ont pas la famille la ceux qui rectrice de la université. OK pour nous commander ma étudiant ma professeur ordinaire
toi tu vas faire ceci. Au vimi na kati ya bureau ba tozo fuka melayo. Ozongi na ndako. Frère taximan azawana, il y a deuxième primaire. Allez maman, que tu amènes à Kikos. Est-ce que moi je suis à votre niveau? Mawana, au niveau des aînés. Dibala français zate. Nikitisa. Ochema ina Kikoso. Allez yaka mama. Soit bien bon à ton sukola yango. Non que mosala te yo nous avons na mosala. Sukalo bilamba na ngani. Sukola bilamba. Bilamba na mesa. Au fin de l'autre là wana zolia na kimia moko lingile ko ngoma moko na monoko. Kimia ici. Bongo te. La bonté bongo ezala. Amen. Amen. Sinon c'est pas libala de yango. Ba vimbe na mobali te. Surtout les gars basi bazima moi privilège ya kozoma surtout ya côté ya na ba ya te. Ake mwa kambando ka teki ya ngoma mbongo ya pesi mbongo problème na ndako abinga nde mobali na ndako wao. Bona zoke kapita na ya te. Bandina mwa yoko kuna on va yoko comme ça yo. Bona subila kima bila mama na usukola ngo asubila kima après ça aussi passer na cuisine au sukoli au côté limanga frère pelo ka banga mwasi pe lisasie moi ça laisse appeler libota mama na yoki. Iba na usukola kushi ya mama. Et s'il y a combien à Colombinda, ce que ça a quand même fait ça, mais on met tout à comme on a Jésus. Soumission est à la caille de Bayanzambe. Quel que soit ton race sociale, grâce à nous à la Canamona Mokiri, mon moto est à la montée. L'église est montée à la. Amen. Moto ya bodo la moto ya militaire comme qui dit ça. Ya koto sabate. Abi mwana tambo ko tambo na be sala bo ya tosi. Amen. Et c'est la bienveillance. Motema malamu bienveillance moto ya kosunga pe bandeko me ya koseka bandeko te. Amen. Nako kuta basere moko poneke na luko na watu batonzi ebele bango afandi libanda. Sere moko yeko leka wana bo so na bela mafuta na bia opakola pe atanga mafuta ya kopakola. Semo lango basukola kipe ko na église pe na yebi pete. Alors tu veux dire câble c'est comme changer couleur originale comme une pembe. Aye ko le kaliboso na bakona mona kaba sere. Oh yo pizza oh yo. Ba tu mettre na solo. On dit que mardi attaque kali plutôt na la prière. Nda na komona na bolaki. Mardi azote ya ba. Nga pesi na ngona bata misi na zola ndaka bango. J'ai dit que kali puta wa. Asukola ka pete dimanche kali puta nenge lumbi solo. Wandi ko tonga yi. Amen. Amen. La bienveillance. Tant que Monica a décollé, l'on dit tout à mon corps, l'on dit dimanche. Mercredi, il faut à mon corps. Vendredi, il faut à mon corps. Ou à l'équipe, vous allez sur le bêtis. Mais personne n'est pour ta tête. Souvent, tant que vous avez d'abord, vous allez foutre à vos pas. La sungaye. Les cœurs d'amour. Les cœurs d'amour. Les cœurs d'amour. Les cœurs, évidemment. Les cœurs de David. Ils arrêtent mon kitoko. Mon thème à Bolingo. Amen. La bienveillance. Souciance sur la bandeko. La yasali sa moto ya sangi. C'est ça la libéralité. Quand tu rentres pas sangi di puti akolata. Pour la timoko yohane comme mardi dimanche. Salisande. Sombele mafuta. So moi les matins je le câble à moi kitoko memela yeke se. Otongeli ozakana taye nini? Otongi kitoko ina ngo seranga na yeko tala yo. Zamba ko pambola yo. Amen. Zamba ko tombola yo. Sunga be batei. Amen. Loka yeba tata ope mawa. Batika misana oko sala ba yeko sala kaka. Bana na basina ba famille. C'est la vie moi enveloppe pe a fait du mois sunga ka bango. Otema loko ya kitoko. C'est ça la bienveillance. Que la gaba tomawa. Mais là, vous ne pouvez pas dire que vous habitez dans l'assemblée des saints, comme il faut que les pasteurs souffrent. Ça, c'est quelle nature? Pour passer dans la moto, pauvre. Azo mbongo to soki mona na beli moto to baba ya kaya na hospital. Ya dikika ba sambeli pona yemo na biki tuna ba pasteur la bien. Mais sunga pasteur conseil na PC leki. Non. Il faut passer dans la bien, ça moto ya souffrance était. Bana bali ya mwasi alata. Pweza mosana biso la bienveillance. Misana ezaunde ya Bwana. Amen. Kuna kwesiri. Kuna pombo la biso na pombo la Yesu. Esiri temo mzuzi. Etikali moke. Nakangi Bible.
La foi, la douceur, la maîtrise de soi. La maîtrise de soi. Yo sais le temps là nous n'allons pas nous ndumbo ça rappelle ndumbo matin. Au nom de Jésus. Allez, au nom de Jésus. Oh. Amen. La douceur. La maîtrise de soi. Attendez que vous voyez ma casse. Ma bête, moi, on va zokisi pour te bâtir 7 peines. Nani abeti mwana ya voisin. Lelo voisin wana ekoinda. Allez, ndeko na matete kuna yaka kuluna na yaka yako to. Na bosoma le ba kuluna yako yeba kana na tokola kisa bango. Itute. Bazokisi mwana ngai. Na yoti nenge nazo kise. Mulinga neka mwana kwa makambo ya to sana boni. Sema makambo ya bwana. Kama ile kaka ningo wana. Tokosoka na hospitali kosoka meyo. Mwana na ngai kaka moko. Mokoya belo waka moko. Bazongisa ye. Batike na signe. Lelo ekoinda. Ifuma kiletanga. Tokozongisa kaka oh Mosatu oni. La maîtrise de soi. Bazoke la carte na biso. Basi mwana na problème. Amen. Esiri. Bate ya lola yango. Amen. Oya bate lango kola pambola ye. Amen. Ozalinga na te mwana bata ko démontrer mwana ko etenza bate ngale kaka wana. C'est que baka mwana ko tapena kati na biso obonga. Tokiti to matipe. Mais rien de ko fumula le troisième somme to ko sima d'abord Esaü comme type à Christ.